Yepé général, yo kalisa balongoli bakotika bakotuna yo papa balongoli yo na poste pona nini. Wana nde tokoyeba parce que vérité balongoli puisque IGF azali. Général wana yo yebaki ete oyebaki puisque aza général mais oyebaki te ke bakotie place wana mutu atie mutu alongoli nde ayebi malamu na ye na mabe na ye. Omoni colonel wana batika yete basambisa bango toza suna moma yo koboma bato te bazo mérité botika ba distraction songi na nzela général soki balongoli ye mutu atiaki ye mutu alongolaki ye. Jean-Marc Kaboun soit Fatibe omela nayoki nzembo moko ebimi na bamindele koto balobi fati koto balobi beton koto balobi fati koto balobi beton omela c'est pas ina balandi tout au misala kolanda magazine yoka baza tozaza sur le terrain on a kati permanence ya IDPS tona mwana mboka président aliment la 12 ans to ça ne décryptage ya actualité politique oza toujours kolekana kati ya mboka na biso République démocratique du Congo. Merci na edge kamani na osinga fongo la caméra pour mon inviter na moko na kiamba kopesa mwana mboka mbote papa Don Kamani bana bande ko bazolanda non oyezali pasteur ali mwana 12 ans oyo bomesana kolanda chaque jour oyebisa bino vérité na makambo ile kana RDC na télévision tuzaka na Don Kamani aza leki na ngana saka na émission na lela pe mingi puisque bolanda kabiso na makasi o savonner massivement mais na sengi no subalinga mwana 12 ans bosunga ngana zobela na za bien te na sengi en général so bozo mona ngai susu mingi te so botala ba chaîne belena le kale susté puisque santé za bien te mais na zaka mutu ko belela soit ko lela te o nyos moni ki ko suma mona 12 ans na quelque chose pour la maladie ça va mais na sengi bo savonner massivement na pesa bino ba information ozo le kana mboka na biso na pesa mama Kati Ndumbi mama na chaîne na Canada bambo tebele ndomba ka mwanya na pesi bande kunanga bozai belé ndeko nanga na Belgique na boyo kotanga ko mona na kotango prochainement bambo tebele bo savonner massivement bo ka information bande ko babenga yi na est surtout na Bukavu oyo bobenga lukula président Miguel oyo oyebisenga pana makambo ya Vital Kamerhe na kotanga na ye na tambwe mwamba. Félicitations papa bolanda information oyo mwana 12 ans opesa bala information mwana 12 ans opesa tokotinda mwana mama likamtoli mukula yo mwana 12 ans toyoki ke François Beya na année porté disparu azomona lati bana nyango bakimisi François Beya limbola no bana mboka na banzi ke tofinga ka mutute ngai mwana 12 ans nazali pona koloba makambo ya busolo koyebisa bato ndenge ezoleka na sina loba makambo oyo mbala na mbala banda justice na biso evande ezaki liboso bato tu bazolenga bazobouge balobi oui tozwi justice mais lelo mama Rose Mutombo tomonaka ata eloko ya malonga te komona bantambwe mwamba bato ebele bakima boyebi eloko te mais lelo bakangi oyo tobengi numéro ya sécurité ya chef de l'état oyo tobengi na kombo ya François Beya oyo mutu to azeliki ntango bakangi ye toyeba makambo ya coup d'état ezoleka ndenge nini banani bazalaki na kati wana toyeba François Beya oyo makambo nini asungi na mokonzi ya mboka makambo nini ya mabe ya sali toza kozela na monoko ya François Beya jusqu'alors tozozwa ata réponse te tokomi koyoka nungu o François Beya azomona na te o boy na boy ekozonga o azana bakeko tuna aner o azana prison azali omone bandaka ka boye ya liboso pe bandaki ka boye ya bantambwe mwamba ya bale Kalev Mutondo ya badoli numbi bandaka o abungi o azomona o boy na boy suka tilelo batwana bazali te yango tozali kosenga nungu ebandi biso na cité nde tozotambola biso nde tozoyoka ba information biso nde tokoyebisa bino ndenge ezolika bino bokotaka na ba 207 te bomataka na bawewa te biso nde tokota na ba 207 biso nde totambola na ba moto biso nde totambola na ba balabala mikemike ya batinele ya ba cité bona koyeba
toyeba nini ezoleka nungu ya ngwane bande susi ya François Bey o ekomi kobunga akomi komona ekomi o bande kuna yeba ke kwa bapese biloko kolia azomona na te o baboy bapese biloko kolia e banda kaka bongo me tozozela ndenge tozelaka na liwa ya Shebe ya tilelo tozwa suite ya liwa ya Shebe tozelaka kaka tozozela François Bey ndenge tozelaka likambo ya matata mpono ya Bukanga Lonzo tilelo tozelaka kaka yango wana lisusu ya François Bey ekomi lisusu nungu boko musubo kola mogaka o François Bey azate yango tozotuna justice ou bien ba ministre ya porte-parole makambo izoleka oyo ministre ya porte-parole tozaleka bazofinga Lambert Mende waza mutu alukuta boy na boy lukuta na ye wana azala pe ko dévaler ba secret azalaki pe ko yebisa ba peuple congolais pe baza ko yeba ke likambo songolo pakala esalami na est mais marqué ba kufi 1000 ya alobi mutu moko mais toyebi bakangi ba miyibi 100 alobi bakangi mibale wana toza ko ba omoni Lambert Mende alobi mais ministre ya media oyo ya biso toyebi te azali azate ministre ya justice oyo azali azate ministre ya intérieur lelo bakomi koboma bato awa na quartier 3 bamoni moto alati polo ya Fati bazoboma butu boy bazolimwa mais tozomona toyebi te tozokende wapi awa tokomi okende vers élection na 2023 mais toyebi te nini ezoleka est-ce que ba ministre oyo basungi Fati be basungi Fati te likambo ya François Bey oyo tokolangwana likambo ya François Bey oyo tosengi mama na biso ministre ya justice mama Rose Mutombo mama ba peuple bazali na poso ya koyeba vérité na likambo bakangelaki François Bey puisque libanda ezali boye François Bey akendaki Maroc ko contrôler ba compte ya Kabila François Bey akendaki Gabon ko contrôler ba compte ya Kabila François Bey atekaki ba minere boye na boye mais biso toyebi ke François Bey batiaki maboko mukolo ya samedi balobaki makambo ya coup d'état nde mukolo toyebaki ke bakangaki François Bey mais jusqu'alors likambo wana etikali ka silence François Bey azosamba te ou bien azosamba na 4 minutes tozoyeba te tozolandela po toyeba matoi na biso kokanisa te tokangi ezali kaka kuna na ngomba toyeba likambo ya François Bey ezoleka ndenge nini ndenge tozelaka likambo ya Shebe puisque Yesu ti tozelaka eti lelo Yesu atikala koya te mais likambo ya Shebe tozelaka ti lelo toyokaka suite te likambo ya matata mpono ya mbongo ya 285 millions ya Bukanga Lonzo ti lelo tozelaka kaka semaine utayi koleka toyoka ko matata nani matata mpono alingaki abima bazongishe na aéroport ezaka bongo mais lelo lisusu François Bey komi o alimwa o amonana mukomuso tokolala botola muki François Bey azate yango na sengi mama oya bota biso ministre ya justice mama Rose Mutombo toyeba vérité na likambo toza bato to ba peuple congolais eza likambo ya kobomba ta toyebaka pe vérité na makambo bozokangela bato ezaka bokangi mutu ayibi mbongo soit akimi soit batiki toyoke suki kaka bongo mais tokoyebisa bato ndeni biso toza bapanzisanga fo toyeba pe nini ezoleka puisque bato ebele lelo na Congo tokomi kopesa information na lingala topesa lingala mpona nini mpona mutu nyonso oyo atanga te oyo atanga ayebake nini ezoleka na Congo tala neti na Angola bapesaka information kaka na portugais mpona nini mpona kosonga bapeuple congolais nde bomoni biso nyonso bacommunicateur na biso ya IDPS tozopesa information na lingala oyo atanga te ayebake balobi nini tozokende wapi tozosoka wapi osuka wapi mwana mboka so François Bey asko ezaki ya solo ke François Bey azomonana te bino peuple congolais esala mino ndenge c'est que coup d'état wana ezaki yango ya lokuta nde tobanki koyoka to ndenge nini tokoloba coup d'état eza ya lokuta te yango na uti koloba likambo bakangelaki François Bey eza ya coup d'état mais jusqu'alors solution eza te nsima ya coup d'état toyei koyoka François Bey akende kotala bakonte ya Kabila na Maroc na Gabon nsima ya misato toyoki bakende koteka bakare mine na minere na Lubumbashi yango wana tozoloba te mama oyo ya biso ya justice bayebisa bapeuple congolais soit basambisa ye bato bayoka bato bazotia matoi bazoyoka eloko moko te nde omoni ntango topesa bainformation baso batondaka mpona
koyeba nini ezoleka ti lelo eloko moko te banda bakanga François Beya batu na mituna bango bazana likambo ata moko te bazaka o banda bakanga yazana ka choto zelaka mais bakangelaka ye nini esika batu bazela yango wana bakangela François Beya nini soki bakangi mutu asamba po batu bayebake oui bakangaki mutu pona likambo songolo pakala mais banda bakangi François Beya bakangaki tangu makambo ko deta ibim yango wana nde bakangi François Beya mais ti siko réponse ezate so François Beya on va sambiseka yango mituna ozotuna nga ba réponse nazo pesa soki nazoloba boye nazoloba ki oui mokonzi mboka landaka biso ba ministre nyonso balandaka biso tolingi toyoka ndenge bazosambisa François Beya bango nde bayebi mukolo bako tya date bako sambisa François Beya nde tozoloba bazoyoka biso wana ba peuple bazotuna François Beya ndeka otuni François Beya yango bakosambisa mukolo nini menga nazali procureur te nazali nani juge te nga nazali mopanzi sango musala na nga koloba wana bango bayoka bapese soit date tomonaka na parquet soki ke neti mokolo baloba kamera azosamba na parquet ya limité wawe ya batete tokendaka ebele yango ozomona bato bazotia matoi bayoka date nini bazofixe oyo François Beya audience ekozala mokolo nini po tokende mpe kopasipe totala toyebake likambo nini bakangelaki François Beya mais jusqu'alors tozomona eloko moko te tomoni famille na ye mpe balobi ke bazokende koluka François Beya batikele biloko bazoboya bakota bamona François Beya te bakomona yango clair te mwana mboka toyeba te wana koloba nini monana bana mboka baolanda bien mais yebake François Beya bakangi ye mpona makambo politique bato ezela nano nayebisa yo oyebi bango politique ezalaka oya ngulungulu opa oza famille okende komona yo te il faut osenga baautorize yo wana nazoyebi biso vérité puisque mutu wana aza mutu munene ayebani okoya na biloko ya mabe otie na biloko ya kolia wana opesi ale likambo wana ekoatake justice ekoatake nani pour l'état nde ozomona bato lokola ba François Beya baza bato pamba te oya kaka boye nakei namona François Beya te nayebi moment moko nakendaki kotala bandeko na nga na prison Makala biso na opposition ndeko na nga nazolinga kotanga kombo ya landaka nga mpe esika azali ntango nakomaki na prison Makala natunaki bandeko bolakisa nga pavillon Edi Kapenda azalaka Edi Kapenda avandaki bo azotala ngai ntango nazotuna mais mwana na bisinga vie Edi Kapenda bakomaka pampamba esika azali mais lukula otuni zela nakende kotuna akendaki atuni Edi vie moko alinga mona yo Edi aseki alinga mona oui yaka naye nakenda nakuta Edi Kapenda avandi boya ya titre linge ngai apesi mbote bapesi ngai kite vandi yoka mutuna ya Edi ya liboso atunanga atuninga kombo na yo nayebisi oza na parti nini nayebisi naza mutu ya IDPS alobi c'est pour cela bino boza na courage ozo comprendre napesi mbote ntango tobandi kosolola ndenge natuni sante ezali mais ntango lisiko nalingi nakota na makambo ya politike etika sukaka wana ozo comprendre ndenge moko na ba François Beya yo kolungwa ndako awa pamba okende opo ozali ndeko na ye pourquoi na Makala Vital Kamerhe bandimaki mwasi na ye mutu aza okende kotala ye naza na bafamille François Beya aza n'importe qui okende kaka olungwa na ya yo kwanga na lipa okende kopesa ye te okoboma ye nyonso wana makembo ekweyela leta c'est pour cela omoni bapekisi bato bakende mais solution ebimaki ke azomonana te yango na uti koloba banungunungu lokola ekomi kobima ce n'est pas bien justice ezwa musala na yango justice ezonga na place bafixe date ya audience ya François Beya soit soki bakosambisa ye na katimie soit soki bakosambisa ye publiquement bato mpe baza na posa ya okende koyoka parquet bato bakenda kopasipe bato bakenda koasisa na baaudience bato bazosamba nde omoni bato bakomi kotunaka omoi bino bapanzisango ya IDPS bino bapanzisango ya bakongole likambo ya François Beya oyo eleki kaka boye tozoyoka yango lisusu te toyebi te soki tozokende wapi soki ekomi wapi yango lelo tosala émission ke bato oyo bazolanda biso bapeuple congolais baza na souci ya koyoka ntina nini bakangelaki François Beya ekomi nungunungu o alimwe ekomi nungunungu o azali toboyi toya koyoka lisusu o François Beya wana azobela akomi na France okomona Kongo ezalaka boye omoni etika lisusu silence wana ekosepelisa bato te wana toza na justice te wana tokomi koloba ekomi makambo mosusu ya likambo ebimi bakangi mutu esasamba batiki ye
oh akomi malade akei te yango tobondela la justice ou bien tobondela maman ministre la justice azongisa justice na nzela omoni mama nazali na ba témoignage ya kitoko pana mama Rose Mutombo mama ministre ya justice nazali na bato bauti prison makala balobi vraiment côté ya kolia na makala mama coup de chapeau mama Rose Mutombo merci pona côté wana nazana ba témoignage balobi na makala bato bazolia kitoko makasi bazokomisa mama yango moninga pe nazwi occasion ya kopesa mama Rose Mutombo bango te belé na ba félicitations pona kolia bato bazolia na prison makala maison sande masolo ya justice na mesa ba audience bo fixer ba date likambo ya matata mponyo etikalaka bongo lelo 13e année banda chebe ya kufa ti eloko moko te awo ya François Beya eza makambo ya kobomba te ezali makambo bakangi mutu pona songolo pakala mais bato bayoka bakangaki François Beya pona nini bandeko na ye pe bayeba basambisa ye eza teke o akomi lisuko limo akomi lisuko limo eza bien te tongo bo kabasambisa mais moko azoloba te atune makambo azoloba te azoloba tanga pe bakumba batuti etoyeba te mutu akoloba soki l'État avandisi eloba koloba ezali na eloko elekaka l'État na makasi te eza eloko elekaka mibeko te nga na kopeso bapreve ebele na Afrika wanga na yebi parti moko oyo ekoleka parti wana na punition eza te omoni parti ya Onita oyo ya Savimbi bazaka na bapunition moko nazoyebiso ata balobi ozali nganga nzoto noyokaka pasi te soki basali yo bameki kaka koaplike ka moke boye okosanza tu na oyo bombi nazoyebiso parti ya Onita ya Savimbi so bameki kosala oka mwa seremoni moke ya punition na nzoto na yo ata basimbi yoka na suki oyo okosanza te oyo eza lubumu yango nazoyebisa yo François Beya akosanza soki ke ezalaki makambo ya coup d'état te akosanza oyo bakangeli ye yango tozosenga tolembi na basita awa mituna okomi otambola mwana 12 ans likambo ya Beya eleki ndeni okende boye omoni bakabanda bakangi François Beya eleki ndeni mais ezopesa biso pasi yango tosenga mama ya ministre ya justice basambisa bafixe date ya audience basambisa ye makambo ya oyo zoloba abungi oyo boye na boye eza bien te o akoboya kosamba akosamba leta baleka ye na makasi te ngai bakanga na likambo moko ya mbongo moke ntango bakangi na sambi bamemi ngai na bureau deuxième bureau naboyi kosamba nalobi nasi nasambako na oyebi bakomaka nini na PV na nga nalinganaki ne prison mpo na likambo moke mais na se nasambaki place ya liboso ya mibale nalobi na kosamba te kona alobi azalaki mama juge nani OPG wana la police nazaki mwana mwasi alobi papa ozoboye kosamba kuna ya bureau mosusu oyo eza bureau mosusu ozoboye kosamba etali yo mama na akomi ntango akomi na terme na bango nga mpe na ye natangi namoni terme nayebaki terme wana te na signe mais ntango nakomi nalingana ekende parke nalingana eke prison o aleki leta na makasi aboyi kosamba ndenge moko na François Beya akosamba ata balobi nini ezalaka na bapunition ya ndenge na tala omoni kaka libulu oyo bakosalaka libulu monene na ngai oyo bakosi oyo na libulu wana basali yango na monene na ngai basukisi atao bakotisi yo 2 jours c'est trop bakosi oyo otelemi kaka boye 2 jours c'est trop okosanza bapunition ezali okosamba moto aleki leta na makasi aza te yango tozosenga leta bafixe audience tozolanda toyeba eloko nini bakangelaki François Beya ok mwana mboka tozokende petit à petit tokoti dossier ya este tomoni gouverneur militaire oyo azali na kati ya este bawuti kolongola ye baremplace mosusu pourquoi balongoli oui mosala soda ezali mosala ya royaume te et puis toyebi ke na bamboka ebele okomona soda azoloba balangi nyonso ya province lukula awa towana baprovince ebele okomona soda azoloba kikongo swahili lingala chiluba français azoloba mpo na nini puiske basalaka bango bamitation mais moment moko basoda baza kosala lisusu bango mitation te général avant okoma place wana banomaki ye batie ye lelo toza na commentaire ebele esika place wana te oyo
anomaki général wana ye moko mokonzi nda ayebi ke lokula nanomaki ye, c'est-à-dire namoni esimbi te nde alongoli ye. Soki asalaki mbeba wana etali ye puisque côté wana ya ese eza côté ya batrahison ebele tokoloba bo na mokuse, eza côté ya bamine, eya côté ya baivoire, tout matière eza kuna ebele, et puis eza côté ozoyoka butu moyo rebelio ezokota kuna etango balongoli ye, mais bamoni ça ne va pas. C'est que bino ne bolo babu pour na zande ko bino mulu bango bobo yo bisa bate na IDPS tozalaka na baluba te, tozalaka na bakongole ye yo aye akoloba okomona ikombona mwana manyanga amu Kongo nazali awa na Mboloko, azali mutu ya Bandundu, nazali na Bitakwira Muyaka, nazali na Mongala, azali awa nani mwana wa munene wana, nazana basoyili bazali ebele na IDPS mulu bazalaka te, toa ba Kongole. Pape chene na mabele alobaka ke tozali ba Kongole. Oye bake mwana 12 ans alobaka vérité. Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine azali mulu bandenge olobi, mais azwaki pouvoir asali bambula boni po akende na baluba, et puis na baluba ngo akendaki na volonté na ye, akendaki pas forcément na IDPS oyele biso makambo ya wonga muluba woboy na boye ezalaka te, nazo frate te, naza koloba po na kivantar te, nazo yebisa yo yeba ke muluba oyo bengi muluba azalaka partout tina zamba bisika nyonso azala mikomisa te aza muluba. Parti na biso ya IDPS base na munene na RDC, base na ya liboso ezala na Bakongo na Congo Central, so oyebaka te na poto na Europe, base na ya liboso ezala na pays ya Suède, soki oyebaka te na Asie, base na munene ezala nde na Japon. Natangi Kasai te, mais Kasai eza ebele eza siko 5 lelo toana batetela basonya Kabinda kana ngai mbujima yechikapa. Mais pourquoi natangi te IDPS babetaka tolo te o muluba yo koko sangana ba polémique te ana osala na émission, puisque soki na yebi soke pape chene na mabele bato batrahira ka ebele oyebi bango baza colonie yango na boy koko sangana polémique ya baluba. IDPS eza baluba te, IDPS ya tous les Congolais, mais ne to que gouverneur wana parmi bato oyo ozotuna ngaki gouverneur wana na boite aza colonie gouverneur na yebi ke yepe akotaka bana yo lobi awot aza muluba siko yo moko wana oyebi gouverneur wana balongoli aza muluba, yo moko wana ozongeli nga olobi IDPS eza ya baluba, ozomona ke ozokota na ba question moko ya ba piège. Non, tokobomba makambo asali te, nazali nanu na ba preuve nyonso ya makambo asali te, na peso kaka mukeke balongoli prochainement tango toko vérifier toyebi ke oui yo lobi balongoli pona nini nakolo ba biloko lokota te François be bakangi pona nini toza nano na basami nano te po aloba vérité ke bakangeli ngai likambo songolo pa yepe général yo kalisa balongoli ye bakotika bakotuna yo papa balongoli yo na poste pona nini wana nde tokoyeba siko vérité balongoli puisque IGF azali wana deuxième émission nde na kofungola oyoki ke mwana 12 ans alobaka puisque ngai aloba biloko lokota te ya sentiment te bato balandalana na bayoka otala alekaki na média pona komona non soki balongoli ezali na lelo balongoli Jean-Marc Kabonde na IDPS, mais Jean-Marc atutaki te la kolunga na IDPS, atutaki ke nazolunga na assemblée, mais IDPS atali alobi te Jean-Marc esala nini lungwa, c'est-à-dire balongoli bamoni mabe ya Jean-Marc mais zo babengeli na parti na biso tokopesa mukongo sikona kolando nini ngaza mtu IDPS to yebani na yo na IDPS toza bandeko na IDPS siko olungwe na parti nga nazali oza nakende kosangana nona kindoki ngaza mtu pepe lukula olungwe na pena sali na peso mukongo puisque tozoli alusu no komnyo moko te etali ngai te parti ekufelite ye mtu aliboso kosala parti te mavunga asala parti te mobaki asala parti te chibala alobaki na oya kobotola permanence na vélo lelo tozelaka ye ti lelo aya na vélo ayi kobotola permanence IDPS ezali mopepe mai qui n'a fait ça, toi, c'est qui a retiré signature. Eza yete, eza IDPS à base. Non, sikoyo zela, toza ebelao. Nani a osala l'émission?
c'est moi non yaza mokonzi base sangani elobi base ko lo ensemble te lokolo za président ya parti yo moko telema liboso loba est-ce que ye muto alobi ko base bato ba pelisa ka moto zaki yake na mema konya pelisa moto pine ya tracteur ya 13e mois ezaka mulai boys e komaka na 1 minute ya memaka ngo base nde memaka ozo comprendre IDPS za nde base nde bisaki mokonzi retiré signature ezaki Jean-Marc ta Jean-Marc oui tokokanisa ye puisque akosi biso na pouvoir azali président wa akosi biso na pouvoir olobi bien tokoboya te net secrétaire Ogiseka Kabuye ba secrétaire baleke belé mais secrétaire wa akosi biso na pouvoir eza Ogiseka Kabuye na Jean-Marc wana Jean-Marc secrétaire ya parti ozo comprendre na Kabuye porte parole bango bakosi biso na pouvoir tokokanisa bango mutu lokolo Jean-Marc tokoboya te puisque moment ya pasi o babomelaka ye po mwana bakorompre ye aboyaki sona moment seconde bobaki mais so yo moko sombi tobwaka so ite yo sombi nya mabe tokobwaka so ite siko yo namela nabwaki esili c'est moi na 12 ans qui parle ah oui yo bebisi siko ngana kolanda ndeni osombi na ngana siko yo so mona nyeye o babengi fulate ya solo wana mutu akomela soyi na kome ata naza na église suka na kofina nyeye na kobwaka puisque osumbi ne yo sumbi oyoki soni te kama mutu na kobwaka soni nde na koyoka soni non biso Jean-Marc tolingaki makasi situnga etelema pesi biso mokongo biso mpe topesi mokongo c'est comme ça na IDPS ata oyo toza na bango osali erreur base ebwaki yo libanda epuis okomona biso epai na yo te toyaka lopango na biso ndako na biso nde okota tozala mpe na fera yo okosala na ngai yao epai papa na biso te so osali erreur okoyawa te surtout ngai ya so base mwana 12 ans tomoni mutu moko ya parti soka bakomema yo lokola ndoki yao yo moko kimi yango nayebi so na IDPS mulu bazalaka te mokongo azalaka te mosoyeli azalaka te tozalaka bakongole tozalaka bana ya papa Fati beton tozalaka nde bongo tozalaka na tribalisme te général wana yo oyebaki ye te oyebaki puisque aza général mais oyebaki teke bakotie place wana mutu atie ye mutu alongoli ye nde ayebi malamu na ye na mabe na ye likambo ya Jean-Marc Kabunda wana ezala bafamille na ye ezala bandoki ezala bawe bakobambango mutu na ya IDPS na nzoto te ye moko nde amitoboli mbunda na ye azobeta mbunda le pesa mbeli tu atoboli mbunda akosela mutu ndeni likambo Jean-Marc okobamba mutu na nzoto ta et puis ba mama balela wa maya miso tala ba vidéo ane pa na ye ba mama balela maya miso yakangika motema eza peut-être kindoki ya famille kangaki ekaka akangika motema yo etali biso boke chanseki yo kotange tala ozo komatsa bato za mutu ya perdre peut-être biso tolo makambo ya bien yo zotanga mutu boko tomatsa ye po monde lokola balanda mwana 12 ans bakende koyoko batangi mutu moko aza ko sire sabatu na Belgique yo komona ye mutu tel oyebi musala sala na Belgique achaka sirage na sabatu siko yo zo kotanga yawo apo na matisa ye osomona biloko ndenge wana c'est pas bien yo so yo ka oye to sala na émission yo na tangi bakomba bato na sala ba publicité non la zo pesa ndé information ndenge ezali vous comprenez ah tout ça makambo ya otangi la biso songolo pakala o ezali IDPS o ya osali buzoba libanda vous comprenez o ezali e banda na 13 parlementaires vous comprenez ezali lisanga bakende ekokanga bana kolo nango nzamba alobaki Tshisekedi Etienne lelo etikali sikoyo oyebi te ebandeli na makolo uti na mbanda ka ozobeta banzete yo so mona nzete na nzete ngana ke ndikuvana na yo kande ozobeta nzete na nzete ya kotanga mutu ane wana et puis yake yana Brazzaville ake poto ake ne kutana na mutu tangi Jean-Marc eza bien te Jean-Marc pa ko sala biloko wana te balobelaka pe mutu faut tal Jean-Marc alungu ake ne kutana na ipa sala nini Jean-Marc so alingo sala parti na ye akosala la na Kinshasa osala ndenge na ye toboyi te osobimi na IDPS mabe tozoboya awa oya kolukila bato kaka na IDPS luka na yo bato na yo ayer libanda sala parti politique na yo tosala yo na likambo ta tokobetolo maboko
tokokende élection papa Félix alobaki ezala machine ya moyibi ezala moyibi te tozokende élection eza nini ezali terrain bali ya ngoyo totie ballon na kati ya terrain oya kotie binde kosala nini ndako longa nde idps comme ça tokende élection tie biso bi olonga mais so tie bi te tobeto 3-0 esili tozwi coupe tokimi na ngombangu so ekoti na ndako ekobima lisusu yo ndimi kopo touti obotele chadario ekobima nayebi te so bosalaka politike yango ndenge nini coupe toza na ngoyo tie Félix aza na ngoyo ata nde bozokanga ba 2023 majorité boy yoka lisuku po ekobima tracé état d'élite 300 coupe ebimi ekei ozandoki te ozandoki te ozandoki te botika badistraction tozongi na nzela général soki balongoli ye moto atiaki ye moto alongolaki ye Jean-Marc Kabund soki ekokutana na moto wana etali ye wana etali biso te ozo comprendre ya mibale tosengi justice ya biso basambisa François Beya toboyi abunga lisusu toboyi alimwa mukolo bazo fixe date ya audience na ye biso pe tokende koparticipe toyeba nini ezoleka nde toboyi makambo ya Shebe toboyi makambo ya nani oyo Matata Mponyo eumeli ozo comprendre basambisa ye soki eza makambo ya minere oui François Bey soki eza makambo ya nani ya Kabila banke ya Kabila oui soki eza ya coup d'état oui toyebi c'est-à-dire bakangaki François Bey mpona likambo songolo pakala mais toyoko François Bey alimo lisusu papa ekosepelisa bapeuple te c'est pasteur alimo na 12 ans mama kati ndumi na Canada mama na Rachel mais nalobaki kozwanga ata ebele te maladi nde eza makasi non maladi nde ezotungisa ngai bon ndenge nasali émission ebele surtout bandeko na nga boza na est félicitations kobanda Bukavu Kisangani Kasumbalesa Walungu boza ebele Bunya Butembo Isiru bola oyo nyonso babengaki nga mboka nyonso natangi wana bobengaki nga en tout cas coup de chapeau papa oza na Dar es Salaam na kotindiro ba message c'est passer ali mona 12 ans ozali yoka base na pesa information kandi nazo pesa boyi awa c'est vérité soki président toyebisa vérité te bato bakoyebisa vérité bazate biso tolingi bato bapakolaka chef mafuta te o baflataka ete eza ba pasteur ali tozoyebisa vérité soki eleki bo toyebisa ya solo ndenge bazoboma bandeko na quartier 3 bazoyiba bato moto alati polo ya fati omoni colonel wana batika yete basambisa bango toza suna moma ya koboma bato te bazo mérité lelo tala nakoti muke lukola basignale ngai ngonga ya télévision sengonga omoni Poutine tobeteleki maboko mais tala nde basambwise na kapeya muke Ukraine Poutine alinga sala na 3 jours te na guerre biso pe tobe tolobi Poutine nzoka tozobangela mbula na mopepe nzamba kotika na nzamba yebisaka Pharaon tika bana Israël bakende aboyaka yango pouvoir oyo bayebisaka ye tika fachazo pouvoir nzamba asache caché ngai lero komi ndongo ndenge moko na Ukraine na Russie lero bakomi ko Russie grand pays bakomi ko senga dialogue pays na ye basali marche 2 jours bakomi ko benga na Poutine akokende ozomona makambo mukilindeza mubulu eleka bomisi bato anga na pamba akobotola pays ya bato ndenge biso moko sima na che mukongo kalami te facha alobi mena koloba sima asa alobi omoni kote na che mukongo facha alobi tokotala biso na bino c'est passer ali mwana 12 ans oyo za mabela bakoko richesse za bakoko nzambe nakende kosenga yete akela ngai congolais nzambe na yebaki ke na obima congolais tokozala richesse ebele mais lokola bazo envier richesse na biso ba partager mboka na biso ko simba te biso bakolo mboka tonyoko nzambe akobondela biso pacha azali mwana bilaka mwana mama Marthe azali na makasi azali awo mikolo abimite ngolo azo ya magaba to na oya kolia kosepela fachibe umela ayoki nzembo moko ebimi na bamindele koto balobi fati koto balobi beton koto balobi fati koto balobi beton umela c'est pasteur Ali plus de 143 9 91 30 87 77
09 91 30 87 77. Nazol bambala misatu na oya sengeki numéro 09 91 30 87 77. So zwinga te za base yoka base cheno na sala ka ya momesano obo bomona ngati na internet etikali lobi nzambe pa mona ngai au mona ngai kaka John Kamande yeyo so bozwinga te bobenge oya kola ka te bozomona ngai kaka lokola mwana lokola mukolo mwana 12 ans. Ok, merci Mito Komina suka émission na biso. Merci na Edge Kamande za sima caméra to kutani mbala sima biso na bino. Bye.